Voilà, bienvenue sur Bolokoko officiel. Bonjour et bonsoir. Bonjour na ba abonné nanga, bonjour na ba nyonso balingaka Dorcas et Bolokoko, Gauloise Abakuko de Sila Bisalu, Gauloise de Ferregola. Abonnez-vous massivement et partagez cette vidéo, likez, commentez, hein. Et la façon, manière ou façon de soutenir biso, au lieu de tosenga bino ba inter demande mbongo, toyaka nde koyebisa bino que bo s'abonner et puis bo partager vidéo na nga, bo consommer, bo tala na ba publicité et ça la bongo bien. Abonnez-vous, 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 chers amis gaulois et gladiateurs et surtout les Abakouk. Abonnez-vous massivement sur Bolokoko officiel. Et donc merci na batu nyonso baza branché na minute oyo, merci na batu tout oyo bakonsomaka video na ngai, oyo batalaka ngai, bazalaka wana mpona kozela nga na bandako na bango. En tout cas merci na bino, boza ebele oyo bolingaka Dorcas Bolokoko, boza ebele oyo botalaka ngai, boza ebele oyo bosabonaka na chaîne na nga. Vraiment mingi ya koloba eza te, napesi bino kaka ba merci, merci e ya ebele ya ebele, parce que sans bino mawa. En tout cas sans bino naa kolela, sans bino mai ya miso eza kobima, nayebi te sans bino est ce que nakovivre les Abakuko, nayebi te. Merci na bato nyonso et surtout merci na yo mutu otalaka video na nga mais osabona te, ozalaka toujours wana mpona kozela video na nga mais oza abonné na nga te. Merci na yo, napesi bino nyonso merci, boza ebele oyo bozolanda video na nga. Merci na Hervé Mbikai, l'homme à battre, l'ingénieur, papa na Cristiano Soraya. Ouais, merci à toi, un grand merci encore une fois de plus na mama Zozo na Inde, Sam Coucou le nécessaire, motema kuku azalaka moko, Sam Coucou le nécessaire, motema eme kuku, balobi wana papa bonne année, hein. Tozokende, balobi toza déjà na novembre, totikali na mwa moko 2024 esila. Nalobaki boye, mutu nyonso oyo asala papa Hervé mabe, mutu nyonso anyokola papa Hervé, to mutu nyonso anyokola Sila, mutu nyonso asala Sila mabe, koya te o décembre tokota na sika, nalingi mpe te, makambo mpe eza te. Olingaki rando, tozosala rando, olingaki mafinga, tokokende na mafinga, donc tozosalaka oyo esepelisa o eya te ke oh non, tokomi na fin de la fleur akanga porte, tokomi na fin de l'année, fin de l'année tokomi yango, faut toluka mpe, il faut toluka kimia te, kimia eza te mpe eza te. Ezalaki ya koswana, tokokende na koswana, mutu asenga pardon te, mutu mpo aloba te ke biso toboyi mafinga, topekisi bato na biso ya famille intel bafinga te. Mama Monika Bamba na kati ya Londres azalaka kaka moko. Mama Monika Bamba asololaka na mille dollar eloko pamba. Ah, Monika Bamba, napesi yo bambote ebele, asololaka kitoko mare wana. Président Yoshua, président babakuku tout ya monde, ye moko impératrice Sila Bisalu, la maman de tous les Abakouk, on t'aime tellement. Tielanga j'aime, likele nga, partage nga yango. Nayesaka bino ke nga nauti kobota. Soki bomoni video ekoti te, dérangeaka bino te. Bozala so bomoni akoti video te, dodo lelo otie te, ndenge nini te, naza na te ya kotiako video chaque jour. Non, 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 naza obligé te. Nauti kobota, il faut nasala makambo mosusu malembe malembe malembe, nakozonga mbala moko te. Donc bocomprenaka, eya te komoni video te bandi kobenga, bandi kokommente te. Bandeko na ngai, lelo naye kolobela hypocrite ou hypocrisie ya ndeko na biso ya mwasi na nkombo ya Bellevue. Nakamwe, je connais bien Mundirba. Nayebi Mundirba très bien. C'est un frère à moi que je connais depuis longtemps. Mais nakamwe, ndeko na ngai nazalaka tellement sage. Je me demande comment akoti na bêtise ya koappuyer hypocrisie to hypocrite ya Bellevue. Tomoni lisusu deuxième vidéo ya Fifi Miel oyo azali bongo petite sœur propre ya mama Via. Aye ai, nayebaki bino ke bobanga na bino te, actualité eza te, tokosisa nde sa actualité te. Yaya, makambo ekoye kobima, matière eza, matière ya makasi. Yaya, makambo ekoye kobima, tokoyoka makambo ya ndenge na ndenge. Tia nanu j'aime, s'il vous plaît, partage video na nga et puis tielanga ba j'aime na ndenge ya kosakana te. Nalingaka ba j'aime ezala ebele. Boyebi bien ke Bolokoko alingaka ba j'aime tellement, surtout bacommentaire. Nalingaka commentaire na yo moto ofingaka nga, nalingaka commentaire na yo mpe moto olingaka nga, nalingi bacommentaire na bino, esalaka nga bien. Bandeko, Tomonaki mwana moko boye abelaka asthme, parce que ngai namonaka, nayebaka te bato badefendaka Bellevue bazalaka na problème ya santé, baliaka bien te, to ezalaka problème nini? En fait, nayebaka problème bato ya Bellevue bazalaka nango te, bambwa wana ya Bellevue, nayebaka problème bazalaka nango te, parce que à chaque fois bayaka kofinga bato na télévision, bamelaka mpe yo mama via. Bozalaka na problème nini? Boexpliquer nga nanu, bozalaka na problème nini oyo esalaka ke r boyaka bomelaka bapema? Problème na bino ezalaka nini? Tolali, tolamuki, mama Vi abengi Babacook les meilleurs fans du monde. Wana etali ka mama Via, elle savait pourquoi abengaki biso les. Voilà, cher ami, bandeko bozolanda biso en direct ya Bolokoko officiel, merci na bino nyonso, boza ebele. Et voilà, nanda oloba likambo ya mama Via. Bozofinga mama Via. Mama Via afinga nanu famille libota te. Mama Via nanu afinga Bellevie te depuis bakabo wana. Bellevie, excusez, nanu afinga Bellevie te. Mais Bellevie, yo tindaka bato bafinga Via, yo tindaka bato kaka baloba mabe sur mama Via. Mama Via afinga yo nanu te. Apona kokangama na Sila, elakisi te ke afingi yo Bellevie te. To apona SB, seke kopona ne SB elakisi ke afingi yo te. Po Bellevie, yo banda kokoma film liboso ya Sila, mais opensa kotia Via na bafilm na yo te. Ofungola chaîne YouTube liboso ya Sila, otia nanu mama Via na chaîne na yo te. Otikala jamais kopense kozwa mama wana, kopousse encore pembeni na yo, parce que yo osalaka ye mabe. Oza na yo baculpabilité elata yo nzoto oyo ozalaka nango. Mais ere ozomona mama Via soki asali video sortie médiatique na ye mpo alobela Babacook, yo faut oyoka motema mpasi. Il faut tinda bambwa na yo, bampese na yo, bangulu na yo, bantaba na yo, baya kofinga mama Via. Bafingaka ye base oyo bafingaka mama Via ezalaka nini? Pourquoi bafinga? Parce que afingaka bango te. Alobi les Abakuku le meilleur fan du monde. Eza ainsi to afingi, afingi famille libota te, afingi bino te. Abengi Abakuku le meilleur fan du monde, afingi bino te. Mais comment bino, le meilleur fan du monde, oyo bokomisa yango injure epa na bino? Comment bino bomoni yango mabe? Pour mpo na bino ezake mama Vi afingi bino, mama Vi alobi mabe sur biso famille libota. Afingi bino te. Le meilleur fan du monde, abengi biso Babaku. Ayebi ke biso tobanda idéologie, toza bakolo histoire. Yaya, to histoire bachange yango te. Lisolo bafani, bato babeti lisolo bafani na liboso ya théâtre, biso Babaku, biso Babaku tobeta lisolo bafani na liboso ya théâtre. Alobaka vérité, akumisi biso mpo asala mokili nde nasila. Bino boboya ye, bosala chaîne ya bino, bobanda kokoma bafilm, bobengaka Via te. Abakoki tilanga j'aime, bobengaka ye te, bokonsomaka ye te, bokipaka ye te. Susi na bino ezalaka boboma carrière na ye nde boyibaka ye mobali. Tokende bien, tielanga j'aime. Abakouk, bozalaka na besoin kota ndako, boboma carrière na ye nde boyibelaka mobali, nde bobomaka mpe ti boyibi mobali, bozwi mobali, bobomi ye. Susi na bino yango wana ezalaki bongo. Mavi ya kota ndako, carrière nekufa ti. Yaya, aza star monene, ayebi mosala na ye. Fila atalaki, kalobi: "Non, mama oyo akovanda te, faut ngai nazwa ye, nazongisa ye." Vi afingaka bino te. Bomona Vi ya bini anzidansa babakuke ya mamsila ye, boyoki motema mpasi, boya kofinga ye. Combien de fois bofingi Via, cher ami? Combien de fois bato ya Bellevie, bino babwa, bachien ya Bellevie, combien de fois bofingi Sila? Combien de fois bofingi Via mpo na Sila? Combien de fois? Mais moto yango akipaka bino te, alandaka bino te, eloko mo atiaka ata mama na bino ka te. Mais bino bokipaka ye, bino bolobelaka ka Via asala sortie médiatique na ye, abina na Sila, edérange bino. Ajoue chaque film ya SBV, kota bo mavia na kati, boya kofinga ye. Akoma mokala, bozwa botala kombo monene bobamba ye, kombo Marina apezaka ya amemaka ya mokala na Marina ya Marie Jeanne Bolole, kombo amemaka ya mokala. Ebino bozwa, bolakisi yango Via mokala nyonso wana. Tondima bayaya, bamama ye. Tondima nyonso. Tout to accepter yango, tondima tout. Mais ederange bino pourquoi? Oyo bokomi oyofinga mama bato à tout moment, chaque heure. Baémission heure nyonso kofinga mama wana. Parce que alobi kaka les Abaku sont les meilleurs fans du monde. Et trouble bino. Mais yalo azalaka na famille libota te, akokomisa famille libota te, mpo azalaka na bino te. Mama vi azalaka na biso babaku, akokomisa nde biso babaku. Parce que avandaka na biso. Bino avandaka na bino te, boza ntango ndenge nini aya kokumisa bino, aya kodefendre bino. Mpo bino boboya ye, mpo boyiba mobali na ye, boboya ye. Bandeko, tolanda na message ya Fifi Miel, eh? Eh, nasepeli mpo nga mo nasepeli ya message ya makasi, cher ami ya Bakouk. Nalingi bino bolanda na message ya Fifi Miel, boyoka nanu Fifi Miel ndenge alobi. Eh, Bellevue, gardaka identité na yo, gardaka bande na yo. Nayebi te, yango natunaka question moko mosusu, yo réputation elobelaka eloko te. Eloko babengi réputation, yo elobelaka eloko te, ekotako te. Mais place oyo bato bayebi basecret na bato, bayebi bavie na yo, yo ozoyo ozotia bango lisapi na miso mpo provoke bango. Quand même miso ebima kaka te, ere ekobima eza esopana, yo mpo ozolelaka kaka koprovokaka bisika mambo eza te. Kalimaka bato no wana, bato no baasme wana, kalimaka bango, bazalaka na bapema pamba pamba. Kalimaka bango, kalimaka bango, loba na bango ke mama vi yana bomonaka ngai nasala ye mabe, ye asalanga mabe te, ngai nde nasala ye mabe, ngai nabebisa ye, nabebisa peut-être vie na ye, po alingaka mobali wana makasi, bakanganga na mobali wana. Il faut betaka lisolo wana, Belvi, betaka mpenza lisolo wana, ntango kobeta lisolo wana na bato na bana na yo wana, betaka na bango mpenza lisolo. Alobaki ngai mama oyo, ngai nasali, aye asalanga mabe te, ngai nini nasala ye mabe, naluka naboma ye. Il faut betaka lisolo wana ya Fifi Miel. Nalingaki kaka ndenge alobaka, waw, na comprendre que douceur mpe Belvi azalaka na ngai te, mpo ma vie, mpo ma vie mpe azalaka très doux. Ouh, eh. Omoni eti nga ekiri ya bana badefendaka Bellevue, ata bandi ofinga nga lelo ti lobi, nga nakoyela bana wana te, basali te bamicrobe. Nga na oyelo yo Bellevue parce que oza eloko te. Bana wana nga na oyela bango te, eh, na oyela bango te, baopese te, naleki bango na sikte lelo ti lobi. Nga na bolokoko na makambo tosola pembe, nga na bolokoko na makambo tielanga jema Bakuk, nga na bolokoko na makambo na na succès na nga. Yango omoni bambwana wana na répondaka bango te, mpo naleki bango lelo ti lobi na position de vie na nyonso na makambo. Bato batambolaka na bango, bazalaka na bango, bayebi nga, bayebi famille na nga. Bolokoko nkola ndenge nini azalaka, ndenge bayebi yango. Moni akipaka bana wana te, ngai nayelaka yo eya ndenge Fifi asali, akokipe bana wana te parce que basali te. Po ti bana na bayo ofinga mama vi ya yo, opesi piste, opesi a1 baya bafinga vi ya yo, osali ke bana ya bafinga via lokola yo moto osali ke bana ya bayo ofinga mama via. Fifi, kokipe bana wana te kaka ndenge olobi. Fifi ozela sortie médiatique na yo Bellevue, yo parce que ere ovandaka mpo yo olobaka ke omona oyoka oréagir te, osala réaction, osala réaction baprison bato babima ekuta yo, okoka ozokanisa bato te, olemba obukana yo, koka ozokanisa bato te, olemba nanu to kolemba bien yaya, okolemba donc okoka ozokanisa bato te, okoma fatigue, obaya, obukana, omilobela eh, nakangisi yagola na ntongo, lobi yagola bimi mura, akangisi ye lelo, lobi mura bimi, okoma fatigue. Biso Sila akanisaka nde mutu te, Sila afundaka mutu na justice te, Sila atika Nzambe ya agir. Fifi esi alobi. Baa na besoin bana wana salite wana te, bamanzaka salite, mapeka solo, basukolaka bien te, baminu jaune. Baa na besoin bana wana te. Soki yo ozo sentir que oza elombe, omimoni koza mwasi yokoka, yo nde sala sortie médiatique, bima. 4 vérité Fifi alobi ezali. Oyo akoya koetale biso moko na matière mpe eza te yaya. Décembre moko tosi yango na matière na yo, Fifi faut étaler. Soki omoni oza mwasi okokana nyonso, bima mabosala sortie médiatique, non c'est tout. Kotinda bana wana te baya kofinga mama vie. Fifi alobi bana wana te. Yo soki oyebi koza elombe ya mwasi, oyebi kokoka la patronne na ye ma millionnaire, bima babengo ma millionnaire e la patrona, bima ko yaya, toa na besoin na ma millionnaire, bima, toa na posa na yo ma millionnaire, bima ko. 4 vérité nini batanda yo sikoyo, toyeba qui est Bellevue, parce que jusque là toyebaka na biso te qui est Bellevue. Outa bobimela, tomonaka mavi na ye na ayela biso yo ye mo mavi nayebi histoire na yo na Fifi mienye, bayebi histoire na yo. Biso mpe toyebi biso histoire na te, bango nde bayebi histoire, bayebi qui es-tu, oza nani, bango nde bayebi. Biso toyebi na biso yo te. Yango soki oza mwasi, omoni oza elombe, bima, baozela yo, bima, baozela yo. Et puis ndeko nanga Mundirba, batiki koza ti bachapeau boya soki yaka kende kopekisa bato bafinga te. Oyo to alingaka Bellevue, oyo to alingaka famille, botatika kofinga. Yaya Mundirba, yo te mosusu nde ofingaka te, mafinga ebanda kala, tu le sais, oyebi, yo oyebi nde bino bato ya Bellevue ofingaka bato, oyebi ti oyebi lelo nde bango molemba kofinga te. Mwana yango mpe na olingi mikolo makasi, abia kolemba te, afingi na yo Mundirba. Yaya, finga su ya Mundirba na nga, finga ye, afinga lisusu yo. Mwana yango na olingi mikolo makasi, mo mwana wana baba nazo mpe eleka géri na olinga mwana wa makasi ya. Ye na s'abonner kuna compte na bino kaka mpo natalaka yo ma chérie, naza libone na yo. Yaka kofinga ye, akopekisa te, parce que Bellevue moto atindaki yo. Il faut expliquaka bango ke Bellevue moto atindaki nga. Yo ba Bellevue aza mama na hypocrite, aza na kotiaka trouble partout, trouble partout oyo akotisa. Bellevue hypocrite moko nde namona fe hypocrite lokwa ye te. Yango na se ya hypocrisie na ye, adétruit théâtre, adivise bacomédien. Otindaki mwana wana afinga mama via te. Est ce que mwana wana kaka ye moko ofanda ye ofinga mama via te? Mpo bato na yo, garçon moko ozala ne wana alingaki ete je l'aime pas, afinga via. Bafille oyo bamelaka pema wana, baasme wana, na oyo alataka manete, azalaka na santé mabengaka nini, médiocre wana, santé ya malamu te, azalaka oyo moto abela 4 lettres, afinga mama via. Aya na televizio, alobaki ke soki bofinga Bellevue lesbienne, lesbienne asala ngo na mama via, aloba yango, afinga mama via. Tia jema bakuka, afinga via. Bon, oyo ye lelo afinga via, otinda motu balobake boboyi mafinga te. C'est faux, archi faux. Bolingaka mafinga, Bellevue ovivre mafinga, preuve ane ebaka ta ekoma mokili nani kona bato ebaka ta bato ya Nicole, je te sali, limbisanga. Comment oyo lesbienne wana septième aye afingela yo sila, afingeli yo Therese, yo wana otyai na filme mwana wana kizengi wana bitanga soyi wana motu monene na fi ya tampon Leticia wana, aye afingeli yo sila, yo wana oye otie na bafilme mpo afingeli yo. Yo olingaka bongo, yo olingaka mafinga, ovivraka na mafinga. Koya kokosa bato te ke nalingi moto afinga na nkombo nanga te te, c'est faux, parce que eya vie na yo, c'est ta vie. Yo olingaka bato bafingela yo mpo yo mata, olinga bato bafingela yo, mais oyo kolonga na télévision pourquoi? Yango na nga mpenza ko merci na sila, parce que reconnaître ke biso ofingelako bato, omoka sila a mille esprit. Bino bokende ofunda bato na baparquet, sila afunda moto na parquet te. Considération ya pamba, mabanga ya pamba, sila abwaki bato, edérange bino te, edérange bino te. Bosepela yango, bolinga yango, bosepela nango, bolinga yango. Pourquoi edérange bino? Edérange bino pourquoi? Bosepela yango, bolinga yango, parce que eza vie, vie oyo bino bomenaka. Bolingaka bato bafingela bino, bato nyonso ata. bamundire bawana Bellevue, soki opusi bango pembeni na yo, parce que bando ofingela osila, parce que bando ofingela yo sila, yango opusi bango pembeni na yo. Mpo kaka boye, bamundire bavandaki banda kala, bando odefendre yo te, bando oloba mabe sur sila te. Bakoma bafilme na Bel Air Télévision te, batikala ojoue na Bel Air Télévision te. Ere kaka babandi makambo wana, mama kobendi bango. Eza ndenge yo ozalaka. Fille wana ti azofinga parce que yo moto otindi ye. Elle n'est pas folle, la fille. Aza zoba te. Aosala oyo yo otindi ye asala, yango yo osala. Mpo soki otindaka ye te, fille wana balinga lofinga vie ya te. Mondie, bandeko nanga, bima ya makambo ya charge, okoka yango te. Tobida 2024 ti tokota 2025, moto asenga pardon te. Zone de turbulence, moto akima te, moto asenga pardon te. Oza ennemi na biso, ozali ennemi na biso ntina suka. Olingaka SB te, continue kolinga sila te ntina suka. Osepelaka na biso te, continue kosepela na biso te ntina suka. Biso na yo tooke bongo. Eya teke oyo tokomi na fin de l'année, naboyi nanga problème. Mama, fin de l'année wana eza te. Tokokontinue na yo bongo, tokofingana, tokolobana mabe. Fin de l'année eza te, yaya. Oyebaki ke fin de l'année existaka bongo bandaka ere? Oyebaka déjà fin de l'année existaka, mpo na nini olukaka kimia te? Au moins tokomi na fin de l'année, obandi oluka kimia. Mama, kimia eza te mpe eza te. Tofinga na biso nyonso awa awa. Obanda kokomoa filme na yo, okotia mavia te, okoma bilo otya ye te. Mais si omoni ka ekiri ya sila, sila azwi na ye, asali mokili na ye, ya na mama via, tonton Jaco, bato na asali mokili na ye, en fait na bato na kala edérange directement. Mama via akomi ennemi grave oyo akoboma olobi aka yo nyongo tokoboma mpo deja obomaki ye, parce que moto ayibi mobali na yo, apire yo. So toya bapire te, ça va, mpo mobali ya moto azalaka te. Nga aloba yango, so toya bapire te, ça va, mais ere toya bapire, mwana oyo ngai nabimisi, nasali, okobima mobali nase kobominga wa motema mabe. Oui, a motema mabe, obominga. Sika oyo Belvi osala epa sila. Mama Fifi me esala, obi yaka yo osala sortie médiatique na yo. Baozela nde sortie médiatique no, aozela ebana na salite wana te, basalite wana te, bambwana wana te, bacochon wana te, bangulu wana te, aozela ye bango te. Ya yo aa na besoin na yo moko personnel. Bima soki oza elomba mwasi, omoni kokoka, bima, bima. Abaku tia, moni lelo nazalaki na courage ya osala mosala te. Cher ami Abaku, santé eza bien te, kobota, courage ya osala mosala eza te. Mais makambo ematinga tellement, nabaki te, nakolekisa yango boye te. Fo naya oloba, il faut ya mpenza naloba, napesela indusa mpo nga asalaka analyse te. Nga asalaka analyse te, nga nayaka, nalobi, napesi point de vue na nga. Boyina ma vie ya mpo na sila afingi bino te. Les meilleurs fans du monde, déranger bino kabosala mpe fona bi bwana baboyole kuna, bwana bamaribel baza wana, bwana babizengi moko bozala bango kuna, bakobenga bino les meilleurs fans du monde te. Ya ma vie epese, bocomprendre yango, ye epese ye les meilleurs fans du monde etrouble bino. Tocontinue ma vie ya continue, obenga su biso les meilleurs fans du monde. Bachangeaka histoire te, biso nde bakolo histoire, bavrai fan du monde, biso, bino te. Ma vie a continué. Nalingi bino mingi, cher ami. Non, non, mingi nazoka bien te. Nalingi bino mingi, je vous aime tellement. Abonnez-vous massivement, partagez, likez, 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 likez. Bandeko na nga nyonso, bandeko oyo bobengi ngai deja, na expliquaki bino likambo ya Jean Polo. Misu likolo ya misu, tozosurveille, tozotala ye, miso akofungwama. Ya biso chaîne akoyiba te, ya biso chaîne akodétruire te. Toyokani ngai na bino. Tombola star na yo na 1 dollar, 1 dollar, otomboli sila bisalu. S'il vous plaît, la famille, tombola star na yo na 1 dollar. SB akotombwama kaka na 1 dollar. Tombola star na yo na 1 dollar, 1 euro. Sila tombwami 5 ans na biso, ça c'est fait, eza dégâts. Affiche na biso esi ebimi ya film na biso ya sika, Ma vie sur scène. Ekozala ndenge nini? Eyindi, tokodécouvrir yango elongo na bino. Abakouk, zala branché. Abakouk, like. Abakouk, commenter. Kolemba te, ya ya mosala oyo Nzambe apesa biso mpona sila, tokolemba yango te. Nalingi bino ya trop, je vous aime tellement. Abonnez-vous, abonnez-vous et partagez. Tokutani nga na bino à la prochaine, bye bye.